Bâtard, ezali libata ya mukie, to libata oya koli makasi. Bâtard, eza libata oya koli makasi. Libata oya koli makasi. Libata oya koli makasi. Osuka en classe. Ngai. Sixième. Sixième. Bâtard, ezali libata ya mukie. To ezali libata oya koli makasi. Ya libata muke. Libata muke. Bâtard ezali libata ya muke to libata oya koli makasi. Bâtard ezali bata ya muke te to ya o akoli makasi te bâtard oyo atangi te oyo atangi te nde babengaka bâtard mama makasi ya mutu oyo ayebi eloko te neti atangi te nde babengaka bâtard bâtard ezali libata ya muke to ezali libata oyo akoli makasi. Bâtard est un mouton, donc il y a un raisonnement, hein? Un raisonnement, donc il y a impolitesse, des moutons à un bâtard. Un raisonnement impolitesse. Bâtard est un libata à Moukié, tout libata à Kolimakasi. Bâtard ezali mwana ya botami na hors mariage légitime. Mwana ya botami hors mariage légitime. Aye ba papa na ye, aye ba mama na ye, mais soka botami hors mariage légitime, azali bâtard. Bâtard ezali libata ya mukie, to ezali libata oyo akoli makasi. Bâtard. Bâtard ali bata mukete bâtard bezani li bata wa ko li bâtard za aya mutaliboma mutaliboma folo ba makasi mutaliboma ha na muto ako na liboma do muto abuta mi liboma bâtard ezali li bata ya mukie to li bata o ya ko li makasi. Bata est compagnie au annonce la basapatu. Est compagnie au annonce la basapatu. On le bamba makasi. Question réponse. Bande la question. Bata ezali libata ya mukie to libata au akoli makasi. Bata ezali qui société au bande au sala basapatu.